www.congoasika.com. Dans ma salon Zéoïnda Moule la Koti. Bota yakana minute yo. Congo Sika, Maxa Sika et l'équipe en 24. Donc on y est le 4 octobre hein, pour tout le monde qui a fait à monter le 4. Quand on pose la section, on a la boutique en Libanda, c'est talanga. C'est la ebongité. Est-ce que si vous avez besoin de faire Libanda, Tom Congo Libanda, on a la carte sexy. Donc la personne vous a toujours confiance comme d'hab, Nazara vous êtes toujours sexy. Ça aussi quand on Libanda mais toujours l'habitant bien bon d'autres basso sur c'est très fort. Pigeon 3 chiffres 0 0 7 Yemoro Patou Agnatama Solon vous ne voyez bien là. Vous comprenez de quoi je parle quoi. La reine Aminata video zwa ndambo ngapena zwa ndambo kola lobina lobaka na yo ngana mozalisi zwa nyonso yo lingi zwa nyonso bambongo zwa bawolo zwa balokumu zwa kasi tikelanga kaka bana na ngai ba angelos. Alléluia. Soro Guillaume Nathalie Olissoso Jean Kimbembe Nathalie au deuxième tour Nayoki Mawae Kasi Naseki Claude Fakana Mokolo Koya Koyeba Ezali Lilote Mokolo Koya comprendre Ezali Lilote Topesa Tornatan Topesa Mtango Natan Mokolo Koya Koyeba Oncle Ressé Olomide Yeyo Nathalie Olissoso Nathalie au deuxième tour Nayoki Mawa Kasina Seke Teddy Kinsala Okoloko ya koyeba Ezali lelote Topesa tanatan Topesa tango natan Mokoloko ya koyeba Ezali lelote Ezali lelote Moto ya kinaka Mpo aboma moto Edith Lucie Tito Yebaka ke kalate zongola koya koko mibibi Kasi moto yo Henri Wanya Maya kampa baboma ye Inde yebaka te Nambaronda koya koko mibibi La vie ezali bongo Pele Mongo Moto yo akendaka Koa boma moto Yende ya yebaka ke Kalate songola koya koko bebebe La vie ezali bongo Jean-Jacques Rodal Didas Pembe Kasi moto yo Bayaka po baboma ye Bayebaka te o Que dans pas longtemps akoya koko bebebe La vie ezali bongo Manix Venir bana Kine, bana Paris, bana Bruxelles, bana monde entier, ma solon en moto, baki en moyo. Chose promis, chose faite. Ngaloba toujours la promesse c'est une dette na la kaibina. Comme il t'a on faut na futa nyongo na bino. Ezawa nga bino moko bondoe, abaksami maxi bondoe mulele, moi na 24. Oleki na 24, boulevard à 24. Biso so bakino tout autre utakin. Ebi rond-point Mandela rond-point 24. Donc côté wane comme site moko interdit. Soko leki na rond-point à 24, côté na maxi bondoe mulele oliami. Pour na benga ngoza sens interdit, territoire privé ya ngamoko. Dans la pexi mutu tout à l'ekawana. Voilà pour ça vivre longtemps. Voilà pour ça en avenir à Moulaï. On a la péquition les canards rond-point Mandela à 24. Pour Maxime Moulé la télémi on a Maxime Bondoé Moulele
moi na 24 masolo bana kila na kabino ya ngoyo kwa tango ngwe koki tango etani sosaleli kokoriko bola muka bozo ba place na ba internet na bino na ba CP na bino na ba ordinateur na bino ndako na ba portable na bino bokota bo découvrir nga nini na loba na za nani pe na komi nani Maxi Sika masolo baby quoi masolo ngwe baby donc Maxi Sika na mboka Sika mbota ma Sika na Congo ya Sika New Congo na anglais ya Sika www.congo ya Sika place masolo ngwe lali quoi donc obenga bana kini tout ba maxi tout pas maxi baza ba maxi tout ba bondo et tout c'est comme cette fois na maxi ba moulele tout et ba congolais beaucoup en émission changement de fréquence Maxi Sika yeyo animatrice na bino Sika boluka boye ba vérité bolinga boye ba ndeni eza masolo ngo ezalaka émission na bino ngo banaki bino mo boyebi na flash bino déjà ba bondo we bo sepela parce que comme tant on sepela masolo ngo penza ko sepela bonne année ngo ebandi nga bona ina nga na juillet anga bona ina nga na août moi la soso alia moi na décembre keba nga bandoli ya mak déjà on a préparé digestion pour que na yebi ke masolo ngo et c'est simbi banakine et là on a la cabine ya ngo to komi mise au point to sala ngo siko masolo za carré ya nyama carré li bomande kabeta carré quoi ay simbi maxi bondo akoti masolo donc ça ko beba na minute dans la salle recensement na bino tout boben na liboso ba internet na bino ba toujours linga sur les réseaux sociaux na minute na bengi si bino boya parce que bon découvrir moi na Sika mbota ma Sika masolo tout ya Sika na iwe bobe ba so ezani oyiwe ba so ezani boluka ngai bola na ngai na Congo News Congo Sika www.congoasika.com donc masolo ze oyinda mulela koti bota yakana minute oyo Congo Sika Maxi Sika eleki na 24 malchance na muto Hollanda po otoleka na nzela wana vous êtes prévenus on a lobaité ya on a opesa na on loba dabo oyoka que keba le cas na on a 24 té le cas na on a 26 le cas na 22 23 25 na permettre 12 13 zwana yo mais ce comme quand na 24 bana king oliami parce que mo bondo we odenga nga toujours mulele enga ibali nga na 24 o yo mo kolo biango que je manque le mot à dire il faut l'autre les kela c'est que là mango yo telemi et betel ma solo bien ma solo bolu kaka tongo etani na oganga toujours kokorikoko et comme tant to la muka que ba vérité ngo za nini à suivre na lobe na s'ouvre bana kin bana Panama Belgique Allemagne monde entier États-Unis na biki masolo ngo silité parce que bon on a ka Maxi ba utina nyasa nini Maxi a collaboration na le boss de boss Maurice Premier yemo ka pesi na pouvoir na kati ya Panama awa administration nyonso na mabongo na nga o émission fête on les a pour ça image to yeba o to lobela o to saliso masolo ki takoli no OK pas été masolo vanja pa yemo ko Maxi bondo e mulele alors na minito na yebi ke bebol ka boyeba Maxi ateni boso caméra ngalo bala biso nini alors bilo bipe minga se vanter trop boyeba baso na telemi apo boyeba nga on a une album non ngi funga mapamba te non ngi funga toujours ka so mutu moko asimi mikwa tuninga sko tunanga mutango nani mauvais chiffre tama sola filme bandara mindu ke za robete boyebi yango pigeon 3 chiffres 0 0 7 yemoko patou anyata masola bon boyebela bo comprendre
De quoi je parle quoi? Naléli, Maxi Bondoué. Yemoko. 007 Dio avec Maxi Bondoué Moulele. Yo kota na sens interdit na voiture. Kota me ba tout ayo. Yeyo. Si ko to kuta na ye awa, Dio na loba Dio. Quand tout dans quelqu'un ba mbilo ozo contravention. Sens interdit. Permis que point longwe. Malchance na yebsa bino, malchance, mauvais rond-point. Kota ngote. Oui, baki na Bondoué lelo Moulele sens interdit. Sens interdit siko Maxi Bondoué. Pesa na mbi popo ko? Yango. 4 na Paris balobi Ici c'est Paris. Ici c'est Paris. Nanda c'est nos système à worlds. Maxi Bondoué mais to beta na moi kati moko boina e omona yo awa na kati ya Congo ya sika système à worlds présence na yo awa engolo banini. Yimo obenya au Congo ya sikati. L'on se dit sike beta na miso. L'on se dit sike ça la curiosité. Donc c'est normal. Na découvrir na combien pour na yoki kombo ya Congo ya sika. Talaka www.congoyasika.com. Si ko présence na yo awa na longola vraiment pour na za na respect ya ba téléspectateurs o nyoso balanda biso veut dire na www.congoyasika.net comme kakawana ya Maurice Premier les boss si ko présence na yo awa masolo nini we ko sala na kati ya Congo ya sika betela na ba téléspectateurs wana pour na respect na bango balanda yo masolo nini we ko beta awa we ko sala théâtre veut dire we ko sala nini na kati ya Congo ya sika yebisa ba on va comprendre bien. Nebi kebe bozo mituna ilo ni Maxi Bondoué sala na bakse bino kombo mongo elani Moulele ça dit ta ben Moulele c'est mbota momo ya sike salami donc moi na sika a salami côté ma solo ya chronique donc Maxi Bondoué na tem na minute yo toujours artiste né grandi pe akufa nango mais na point mongo na ba 4 mini abimise lo mo sika ndé boye ba nouveau talent ndé boye ba kenda mutakufa so aseki daka Jésus ase quoi akufa c'est comme un miracle mbamo ya matali kole sala manante donc ndeti mitonga na kufaki na lala ki pongi na lamuki na masolo sika parce que place na bimeleli bodo zelango te mais bo monyango sikoyo et bimi déjà Maxi sika chronique 13 vous parlez chroniqueuse voilà chroniqueuse non animatrice nazana pona wa animer bino nazana pona ba question na bino pour vous découvrir monde nanga. Vous avez découvert mon nom, la mythe on a Maxi tout pour Maxi bas attends bien Maxi mon famille Maxi donc tous les fans à Maxi pour la mythe on a téléspectateurs mais on bien ba fan nanga on va mettre soutenir nga na mune nanga na diminutif nanga ce qu'on a diminutif à Maxi donc Maxi Bondoué avant na kota vraiment na kati masolo ça na Congo ya sika .net ya Maurice Premier les boss masolo beta na kati parce que mokili mombeza d'accord na minute ya kota na sens interdit ya kota ba tout taille mais siko pesa biso non secret ya ba Taylor Vanda moto zo mona avant to zonga na masolo pesa non secret wana parce que on comprend était la jolibilité ya to le bac tout à l'heure ici c'est Paris on est à Paris quoi. Toi la mboka Paris, toi la mboka bata Hollande. Donc tout est possible à celui qui croit. Nga Maxi na ndimaki, masole betami salami yango kitoko. En bonne santé, en bonne uniforme. Tout kolongono. Na beke botu na ba question. Yo bien yete, ba changer biso longu bien ndeti c'est moi en personne. Et bien bo banga, na beke ba mitu de ba question nyati sida. Et bien ba lobi yango nyati. Mon petit qui n'a vitesse à niati ta place à souki Théo on est à Paris ici c'est Paris so lingo ya munene yoka ka mundela soko ba grèce o lingo lingo poko ndako bendo ya lingo benda le bien bo sala show ba salinga ni ba bendi ba soki na kabi na tamso teki na ba appartement na misuni za roleka bote ba luka santé la pesa ba grave on va kilo muso to ba zanga ba manque donc na minute ce na tikena oyo on nga tikeli bino ya ngoyo na bo sepela ngande naza bota siko bota kaka énergie za kana na gaya quelle énergie n'a dégagé keba pembe na éviter nga na obondelo éviter nga parce que mauvais route 24 kotate quand na ibina franchement vous en a respect il y a chroniqueuse na biso veut dire ba yepena azaki munene akommuke donc alingolo bake ako naviguer partout na muke azali na munene azali pour na respect na bino ba mama na la kai bango so muke simbite na ozonga munene po banga la binote boza peu de suite to mekangote pour to kama so baba te miki onga na taka
38 na ese bana olata 38 na 38 balinga te na minute 38 ekoti oh so movandi ka otenga na mini couper bana okoma mini couper na minute osikoyo na zango so na moni simbi na kamera batemne boza bino décider so ba se fwa na zongo munene moi taka fwa na zongo munene babi veut dire il y a za standard hein akotaka nyonso mokie ka le bisi bino azali bino to sali bino to bimisi bino hein bozwi pe ba kombo ya Kongo ya sika botie bo bakisi ba biloko mususu to landela bino mususu to bimisi bino to fuli bino lelo bozo bosana mais maxi siko elo oni o garantie puisque to moni pe belé na Kongo ya sika ba beti biso ba biloko ya likolo na sima parce que biso to toujours mutema polele malamu hein okende toujours liboso mais na ba téléspectateurs oyo ba olanda yo elo ko nino o garantir bango ke na kati ya Kongo ya sika ba onyo so bando bengo parce que numéro nozo le kawana ba contact ekoleka ya ba politicien ya ba manifestation ba fête ya makambo nyonso ba comédien parce que na minute o changer kazaka parce que to bengo standard un standard sans interdit moulele bondoé boye baki standard sans interdit moulele ke bala 24 mais j'écoute tout enga ibalenga na faut pas que ça le kona enga ibalenga na 24 comment je manque le mot à dire. Il fallait ta la présence, il fallait ta la beauté. Mais Maxi, pour nini oponi émission au sens interdit? Émission n'a sens interdit. Et ça des passages n'a Maxi sur les qui n'a liboso. Et ça sens interdit. Donc nous allons à la télé Maxi, nous sommes collés. Alors émission n'a comment l'ango ezali? Ah, émission n'a ezali koko sangate 100% vérité. Bana kina la kibino 100% vérité koko sangate. Pour ce que singa na lando tina kati ponga na kota na za munena na kota na kati ko raison na mukie na ngasila kosa na kota yo tibiska ba kota te pona de vérité na o keba koko sanga te bana ke même no vérité bonga boy ba vérité ponga na mta masolo ngam na mta écran na mta lilo ko sanga te tota na miso so beta na nzoto donc il faut yeba ngana yeba bonga boy ba vérité yango comme na banda ko na bino bozo ba news ya solo na source na capital et pas ba politicien et pas un musicien, et pas un artiste et comédien, et pas un sapeur. Donc tout, un homme d'affaires. Oh bibi ma benga za munena na mbongo to noté besoin comme ndaka combien de niveau de tâches. O sani, o investissani, o ngala to lata elambani. O bisi ngonga na politicien quel projet mais miso na mboka na biso. O ngana bunda pona kongola manduki nyo simbi. O ngana comédien ah ilo nyo salaire malongo bat ba o sepe batika no souvenir. O nga musicien to bina pani. To na za bino. Cotisation à 10 ans na journée mon quoi aussi là olobini yaya kasi mama 24 kaka nzela mabe ngana on supplier on a no baité on supplier que bon les kala bien na 24 té pour ça la cotisation de 10 ans mal chance sur les qui na 24 na un seul journée mon kolomo kaka mon le la lié hier ba pesa ke bisou ngapinaka bonjour disait quoi Maxi Bondoé moulé nga boina nga okota na sens interdit pour na ya cotisation nga 10 ans na ya box on a journée moko excellence de la bombe atomique Diva Nombe moni Maxi Bondoé yeyo clara efficacité na bosanité moni Maxi Bondoé yeyo aye na masolo ya sika Richard Poiti mais Maxi Bondoé et bien na Finlande place na outil tozana maison moko boy ba benyango label mboka hein l'air au bandozo ba comédien ba artiste il faut toujours que bête la bombe solo parce que c'est du world faut bête la bombe solo que non ba gravation à CD ba duplication quand ndo zara na masolo wana o yibinde zakaka ba gandi je mourrai label mboka et ça la ba duplication ya ba CD wana na prix ya mukie et ça ka ba animation ya ba mariage pour na ko animer on peneza la pena du lourd biso to sala ngo faut expliquer ba bango masolo nyonso wana ah bon bino mo boyoka non plutôt bandite mais information qui bosso aussi besoin donc vous sentir quand dans nos système à world pérenne yembui na bosanité Sylvain Moubencha na tempéri na bosanité bino nyonso na bosani bino te Francis Sikala moi mobalo veut dire paquet et aneti veut dire mulukolo Polos Lubaki a pesi ba petite nyonso ya fait la là non ba petite a fait la na mona Irisha Sadiki Karisha Sadiki na Jancite la chocolate Polos Lubaki mo
bakondi à Paris apesi bino mbambote na bino yewana vous comprenez donc Mami Fonzo central hein central Fonzo pourquoi central Ngoli la grande 00358 mais sans plus tarder Maxi Bondoé avant fan sabat no rande zalaka il faut battu no ba fandaka avant au fan sabat no to benga nanu yemoko hein les boss Maurice Premier Maurice Premier les boss Maurice Premier. Est-ce que tu as Maurice Abanga ta kutena mulele? J'étais est-ce que abanga te côté na sans intérêt? Na bisa ki bango world ba mai sans intérêt li sur ce côté Etalio na pekisio. Kola. Zam kolo. Maurice Premier les boss to yambio Maurice Premier les boss yewana zoya to zoa pena un gros plan c'est dit lourd. Système World. Maxi Bondoé. Oye moko Maurice Premier. Bien en moko. Ah, si c'est Paris. Ici c'est Paris. Confirmé. Pour ça, stock ma bisou. Ok, on a 4 noms. Qui toque. Voilà provision à bisou. Il y a 10 ans. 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 Masolo est sérieux. Masolo est colis. Tout est bas moyen. Ce qui bozo monaye, aza fierté à Congo. Ce qui bazo tanga ba 10 premiers comédiennes. Donc les 5 premiers comédiennes vraiment ba sala masolo est sérieux, ba na ba vision. Donc vision qui vend sa vie, sala mutuka, clé, voyage ba parents, libala, toza cheye. Yé, to tika ba blague à part. Sala musa za na vision. Yango la za muta vision longue. Na linga Maxi to par rapport à Moussala Naye, Maxi aya na capitale ya Scandinavie. Maxi aya zo avion aya à mona bureau ya Congo Sika et puis à confirmer que Maurice a bien pas de sérieux. Alors je te promets rien, mais ba surprise le loza ba surprise. Maxi bonzima qui ta côté Congo ya Sika. Et puis awa na kati Europe, précisément en France, Maxi Bondo asimi administration atanga bomona kae a beta kandinga kitoko. Aza bo calculer na bien, bo calculer. Mona kae atanga te mona ka léger. Zanga bien. Bo calculer. Donc Maxi asimi masolo. Oza nani olingi makambo na eza ba animation ba fête. Ba animation ya ba fête. Olingi fête no ba animango Maxi azawana. Biro toza na kamukie Kristalova attaquer ba jeune ba nini ba activité bongo lingi ya kovanda ba vandi na katastar no tena bureau femme d'état azawana azo opposé bongo gérance makamus na kati ya bureau numéro ezali oyota la bureau na biso kala mingi te Maxi azali clé ezali Maxi nde administratrice ya bureau wana nde boko mona ba téléphone bobengae animation na ba fête na bino mariage nini yo lingi vérité albi 100% vérité émission na yeba doleka na Congo dans 3 semaines a repona chaîne ni ngaleka émission oyo bandoleka na Congo pe kalaming tazo kita Congo akolanda yango na makasi ya Yemei Maurice Premier et puis na administrateur na biso 007 quand il dit il fait tant to le barato sala lelo azoki na tieba moya azoki d'Afrique tant azoya nde masole bandia ça 3 semaines Afrique tant on a un rapport nde to yebi ko zo décision pona ko pona chaîne no bandoleka et mission sur sala ayo leka na Congo olingi ba mona na Congo à travers Maxi boko mona e ça très sérieux je suis venu pas badiner pas blaguer ça vie à mutu à ça la famille ou eza musala les ofuta bozala très sérieux nde to moni to l'accepte no mwana soka Kristalova na mission na zo confirmer bo simba musala oyo Blaise Lingi café noir de la Norvège Anna Kibamba lui moulas les grands Katangé de Norway Picho Pacho musala yangoyo Bobo Bola musala yangoyo directeur Eric Photo musala yangoyo David Moukrano le corps Philippe Bende musala yangoyo Eles Claudie musala yangoyo Friday musala yangoyo fi yango yeyo bosimba musala arosala ba tourner azoya na septembre soki masole bongi mais fa ba na Hollande et pas ya Jaël la hollandaise à Birio la perle noire boyambaye na première soka pato zongi faut que de Finlande a que de Hollande d'abord masole zo salema toza très sérieux tant toza ba cadre to ba moyen to lever culture na biso to élever Congo na biso to tika ba fertilité contre la mutakalisation ba jeune fille na kacha presse to tombola bomoni nga kobitai pas Maurice
Yo moko lobi masolo ango. Mais avant Maxi, hein, au fan sabatuna yo, hein, quand on a oloba star na star, yo za star, olingi po yebana, star yo siko arozwa yo en live. Yaza de star. Oleki déjà yebani. So déjà leki pa na yo yebani. Yebani pour yaza de star. So déjà leki pa na yo yebani. Ozape star soi-disant olingo leka, oleki pa na yebo beti nzoto na nzoto, hein? Mbala moko oleki. Polos Lubaki, Diedo, bienvenue derrière la caméra, Diedo, bienvenue. Femme d'État. Diedo, bienvenue derrière la caméra. En tout cas, le boko. Mais ce que tu peux ça, Maxi, pour la fin de sa rabat, tu as salité mal. Je peux mettre 30 secondes, s'il te plaît. Pour la ça peut me pas à Rebeclo na Paris. Rebeclo na Moussalo na Belgique, qui tourne une émission na yo. Pati la belle, vraiment merci pour la collaboration na yo. Et puis bande connaissent pas son gabiso na kisasa check les péter Olive Pichou ba remerciement la bino Mike nazo benga Mike talayeyo Mike aussi aokita patazo ya akosimba yo Mike musala kitoko professionnel sala to yambi yo to profiter du bosso ya Maxi l'émission est oleka na Congo ba moyen gozala pas toi confirmé na confirmé il y a kitoko merci pour avoir accepté humblement cette nabiso très humble. Olandi le côté, vous savez qu'à papier, on dit mi yango pour la nakambo côté mais autant la musala. Merci vraiment. Les lo oyo to boy ngi o décevoir bisoté. Musala yo kene kiboso kene musika. Merci na bande konyo surtout. Mais boss ko kena onté pour na notre cité hein. Donc ndeka to ba Maxi moulele ça s'interdit. Des cotisations il y a 10 ans veut dire que bah aussi ça on a journée moko yoana maluba yaye hein na Paris bo pesa confiance na France mo pesa confiance numéro zo le kawana yo lingo yebana ngo beta émission o rivaka Maxi ngo beta émission na Maxi ya kapi na benga na numéro wana bo beta émission na hein na Berlin na bosanité Claudia Shungu Marc Armani siko to leki yemoko hein na Maxi Bondoé hein Maxi Bondoé excellence de la bombe atomique. Mais pesana no hein batuna offense batuna onde ezala kaka après na suka nango to tunura question moko ya question na sur suka pour na confirmation mais offense no batuna ka tende ezala pour na confirmation ba soutenir yo monika ndele ba otala 007 bazo comprendre que 007 na Maxi Bondoé ba dio moko impossible hein. En mon soir, je vais vous présenter ce soir une artiste. Vous venez de quel pays, s'il vous plaît? Du Congo. Elle vient de Congo. Un tonnerre d'applaudissements, s'il vous plaît. Je vais vous dire, Congo Yassika, très fort. Congo. Pour sentir, l'NFSAB, c'est du nouveau système à World. Excellence de la bombe atomique d'Ivanombo. Monument sur l'eau, Maxi Bondoé, tout Pessio. Bamindele kutu. Scandinavie, pays ya world na yepi na sentir Maxi en tout cas à te poser to continue à parler poser car poser comédienne oyo longo la soni ya ba comédienne nyonso na intégration carré na peu de temps permis na mboko pour nous permis ça moi passer mais yé ma solo rapide donc quand on va vitesse à vision est-ce que qui m'amba on a na lumière jamais mais yé en tout cas félicitations. Merci, félicitations. Merci beaucoup. On a appelé ça un mot de bipoé. Il y a 10 ans. Il y a 10 ans. On s'en frère, mais première chose, dire, on a mis ça, on a salaka. La promesse c'est une dette. On a la comme il faut que ça. Et bien, il y a anniversaire Maxi Bondo, c'est plaît, c'est retrouver. Mon ambiance. On a un niveau gâteau, on a un niveau maramoutouné les canards qui toko. Alors, tu bandes les on les répétitions. Les 13 oyon, non ça, non bien ça va parisien tout. On va poser à clôturer était en bon terme. On va poser à la chaleur, il y a été, on va côté on a hiver. Il y a on a bien sabino tout la soirée on a le 13 septembre. La Blamenil. On a organisatrice à soirée. Boluka bunda nante. Ils ont Maxi Bondo organisatrice à soirée. Na Mado Chako. Na Katiomba. T'organiser soirée pour na bino. Ba oya biso. Obo c'est pas une ambiance à fête mais si la quitter. Tu as droit d'entrer qu'à 15 € avec consommation. Boya ba surprise est belé.
ezanga bondo we maman la ba surprise mokonza ba surprise bola la pongi kima bola bosomba bilamba bongola soirée daka pembe ce que tozong sona oyo lingi keba to luka na leki nga leki be yo leki gato bengisi bino tous les 13 septembre eza ko yinda bomona ba danse no bomona ti bozo ba nzembo no boyoka te keba na rumba soirée za rumba matata ponga na salle sélection ngam salle sélection ba rumba Didi Olandaka onga lobi soirée neza ya beba bobina ba bela qui veut titi be keba na la kio bela za kuna ozelao samedi le 13 septembre to clôturer été kudia mbote iloko yoso malile za kitamo mungongo sala ja to tu n'as pas cherté 15 € kaka droit d'entrée 15 € avec consommation to assurer bino futi 15 nao omeleli na kati et ça le bien dans la bengisi bino tout on t'a posé billet pour la soirée numéro na ngoye bete bana se benganga ozwanga na koyebi so place ni billet zali so resiko za musika na car kamvu na no pona oluka mbona na mbongo ngapa na mbongo ya nga mbenganga bebe na 4 place te za mbongo na Orlando na koma esiko za tout ça ma solo donc on a invité tous les maxi ta benga tous les fans à maxi on a invité tous les bondo parce tout minene wa minene koza poza sexe vola taka butika njoto libanda tetelanga c'est ebongite est-ce que si peut-être on a besoin de tika to libanda to mkongo libanda na la kacha sexy donc la personne nous vous avez toujours confiance comme d'hab nazara mune toujours sexy ça on tika njoto libanda mais toujours na bitan benga bondo to ba soso ya na obeng sabino na soirée wana keba na bamulele ba petit to koketa ba la koketa ta yefanda abanga ilote ba petit abanga molilite butelo ba ilote poto bisuka suka tongo esani itana dans na beng sibino boya masolo ngo to kuta to sepela to clôturer soirée to clôturer été et ça biso jar et ça on musikate na blam nil ka ao et à musikate na blam nil au tout à osomba billet à adresse na na carte en tout cas na invité bino tout alors ya ngwana minito na nga mote équipe ya complet ah yemoko papa 0 0 7 pas tout mopandi nanga namona yo attaquant de pointe kotoyo nga 007 alinga bipepe nga 007 to be sans ali bipepe les sous oh bon mona équipe nanga oyo to travailler ensemble na suka na yete ndenyo boto nanga pouvoir yango yo ngam na présenter au tout à l'heure auto présenter nga comme tour nanga oh mona talakaka mona mama ozui papa ndenge bo kantate ezaka ke ba yo lo ba déjà ba balisi biso déjà ezaka ke musapi moko sukola ke longi menga na kotanga ya mibale yo keba sukola musapi mibale te poke wana ozanga moyen okwanza kota di coach petite bataille ya banzoto te me ya bataille la coquette cristalina crystal love petite avant cette taille oya comprendre ma solo qui non love evanda pana ma solo bolingo la pa lota na sakana na yo mela boki ndo lingi ko sabiso na lamba mesuka na mutu tu esika vandana akanisa bolingo na linganga te keba somba bolingo te po bolingo solo za pa petito auta mla ba bolingo na ba poche au sabadon au kabe bon soza na crevezo bolingo bon soza la carence bolingo keba mona mukie petit mais costaud j'étais taya mukima na kati munene ya bolingo munene za ya kati ya babolingo keba faut découvrir petit nanga yaka pembe to la seconde équipe ya complet tala kaka équipe oyo ezaya matata yeyo Crystal Love petit avancement sur la bolingo mission le daka masura bolingo de quel amour keba kutana mulele na rampa 24 quand ça soit 10 ans et kena na jour mo la kaka ngo bala mo no ali bala boma bana 10 ans keba et aussi là un jour on découvrir bolingo to l'équipe même na mulele pouf ekei on est responsable on inde na prêtre on inde les barons to ndimi
ngano to sola ni keba mulele keba na l'homme averti et l'homme prudent voit le mal de loin keba nanga oyo pekta love kota la creveuse ozangi bolingo kuta ine mais pona bagaya alimona pomba ngani na koki ngani responsable ngai ne bimio to lia ngai pour ça minu ngai keba mutaleki na ngai koleka vinaigre aza yemoko wa baba babenga ko wa baba ML le quoi nene grand car grand mutuka responsable wa baba yeyo assez masonyo soit respect masonyo soit coquet vandia on a posé ba yeba ba comprendre ba nini yo zali équipe ngo eza complet équipe eza complet carence à love yango vérité o eskendarati na source ngai koto ba responsable ye mon koto ya obunga bunga ngabo ndeni yeyo ya betaka 12 balles ta 0 0 7 Kangio na lelango le Maxi Bondo emolele abetango bina 0 à petit point 0 7 pas tout le monde donc c'est du work mais psycho avant to benga yemoko Maurice premier les boss nous on ba maman na biso mon équipe à Paris ici c'est Paris très forte équipe en tout cas franchement bon tokena ba politique Marsola lourd maman na biso azawana tokena maramba bolingo Kristalov azawana et puis pour na kozwa nyonso yemoko moli les sens interdit 24 cotisation ya 10 ans keba na journée moko oya aussi sango obengaka mais na moins 1 minute baloba eloko moko après to benga Maurice premier les boss et puis to sukisa masolo bino cela to sukisa ngo et s'il n'était pas na bino olingi ba casting ba publicité na yo ba événement na yo nyonso olingi oleka obeta na artiste parce qu'il y a déjà des artistes Maxime Mulele asa déjà artiste olingi oyeba na sou makasi bobenga kana ba numéro zo défilé wana là bo benga mbala moko bokoleka mais Maxi azanga maloba te ya sona sale lokote ya sona sale moso sale lokote mais esopinga c'est grave ya ba beto double pata sama mkongo ino osutu na mabele dona minito na ebike ba kingo sibo comprendre voilà confiance mais n'a pas ça vraiment ma salutation en ngai là ça veut dire que je suis artiste na kufa artiste négal artiste tout viens là si à tout là viens là Johnny Fay Sami Mokim 2 minutes Meta spaghetti Omega ba tout le boyebi ba love mais sur le changer kotoyo ba tonga biso trop ba luka ba biso trop parce qu'on appelle la côte pour naïba bango fait trop trop c'est trop donc dans défendre ce comme artiste tout ba musicien pour na pongi ba biso trop ba luka ba biso kat na biso trop ce qu'on appelle la côte bango trop tout est trop kati j'étais pour la pongi pour défenseur yo a télémi grave ko sangate 100% vérité grave pour le soubaki on ma solo mais na kota siko na ba maman ba pesa pe na mini na seconde mokie moi liloba moko asuka et puis to rolika et puis to bengi ye moko li boss duche caps pardon na bossa nyote papa duche na mundele a sa famille na bossa nyote il est tellement artiste aza vraiment ba kombe belé mais si li kakaté ils ont continué mais toujours on sait pas na salou baba irsil pechanga baze belé petit nanga Audrey na risi oyoki ya na bino yeyo a luka kaka o changer ma solo visé faut na kunga yi baka kati na baba bibe kati biso tronga fona ba bango fona ka so na bango Maxi avant to kota na ba maman biso ebike na risi pe Audrey a aussi ma solo ya Congo ya sika donc ma solo est comme changer yon to yip sabino bino bolonga ba vie na biso ba artiste so biso mo artiste to la mukinda tinga la obi nga ba yibinga trop bayibinga bomwana ngabe fona loka na ibaki mukola mutu moko boye posa yanga sha ndesiko mama wana la muki fona iba mutu moko mukola nga bayibinga bomwana ya bayibanga trop makolo na la pongi fakisi minene na pesi bino tunga pe fona lo récupérer énergie mulele bayibi bomwana bino mo sentir bo sentir kaka di world na kata kungaska mais maman na biso sikoyo moi 2-3 mots pour notre silly ça te clôturer. Bon mon équipe eza awa équipe makasi na nga mkete équipe moko forte équipe à Paris
Paris, c'est le monde entier. Mona. Ici, c'est Paris. Donc, micro AML, la force du Congo. Ils ont ça que tous ensemble, ma concert nanga. Donc, équipe à ma casse de Congo, si casse à ma casse. Donc, merci, n'a passé. Micro na concert nanga, Kristalova. Vous connaissez na loba qui li susu na beni na batu nyonso o ya Facebook o nyonso boza ba musicien bozo lingaka bolo la sasu talon na bino ndenga makasi bozo na kosa ba question bozo na posa ko sola makambo susu makambo na intimité makambo lingo tara inte zala kaka to continue kanango na bosa nte na opesa su ba mbote li susu na Papa Love na opesa ba mbote pa Karine Lifela, non pas pas Karine Lifela, franchement ba bibi chibino na pesi no mbote ya makasi mère d'osta na pesi mbote ba kanos famille ndito be famille ba tout libino na pesi no ba mbota makasi to suki wana. Ah, sans plus tarder maintenant on l'appelle Maurice Premier les boss. Ya solo, merci beaucoup. Ma solo Sili, to clôturer ma solo vraiment Sili, merci beaucoup na patou. Moussa les salemi, l'obi tozo continuer na batu nous passons na besoin na toi bengi biso tellement est trop. Moussa les aussi là awa dans 2 jours na zongi na Scandinavie. Alors patou a qui tourner en Afrique de bon mon ba image. Surtout sali ba faute bolimbisa biso, bo pesa biso conseil toza parfait. Tout l'équipe de l'autre côté, toza humble pour na ko servir bino. Vraiment merci beaucoup de to monani lisusu pour na nengozo ya to simno ke Maxi a commis animatrice pe na kati ya Congo ya Sika na Paris. Oh nous sommes na ba fête abana ko animer ba donc ba fête na bino ayema animer ngo ba leti suka obengi ka na numéro yo monga ba animer ba fête na bino ba soirée na bino po ba 100% vérité ba kosi ba to vérité ye. Merci vraiment na monito suki wana pona lelo bolanda biso toujours na 3xW Congo ya Sika. On est ensemble. Check. Masolo ya Sika, belle image de la RDC. Dès de bienvenue dans ma caméra, le beaucoup, hein, le beaucoup à ya libende. Merci. Check. Congo ya Sika Sukala Masolo. Maurice Premier, number 1. Premier, number 1.